kuna tangana mapapande da kamba kiao na kambonyo sehemu ndio kasoza na kati ya kamba biso wakati kwa kiba teme toka ni kolanda soki kwa lipo papa tanga sadi mbembo tanga kuzonga ayebiti biso bana kala makambo mingi ndio kakikuna mwenye mwenye ndio kuna nga papa firme mwenye ndio kuna kwa na chance ya kwa kenina papa kumandeo papa lengenda wafo abiyu yote alami yame salama kake tanga kwa makana malata ee ndi kamini yako salama kulete bando kibasali likita ampari seromoni baba kumandeo la fandi basali likita basala makamuna bango mbele papa kumandeo baba dengenda kutima asilika ka faki baka ni temio ee baka na kwa mba kwa manchoki naba ndiko msusu ya faki kinshasa oh baba kumandeo ndi kamini yako sana mbala moko papa firme mtafuka maka aboto naka montre papa dengenda na maboko papa fumalongo tango atali mwana alimisi wele ndeka kakuna bande kuna kisola milisina ba hibi ngayo na yoko kanisa tango papa bafanda gina sengu mwa basa kwa lebana biso boyete bino batu bovalia waboko wale batemwa tango wana makamboyo yoko tunama mime mwiki nakato ya muselemi mime wako luka na nkamba makambo ni mebeka kila sengu hapa papa ni mbafandaki pasike na tango wana ya solo sware spirituele bambi mime kato kwa sosedateo ndendira papa kwa bandaki banda mime kwa sasante ato tombo ni maboko to pombe kulusu tokoti retrete esikuno soare misusu soare elingi koleba nini soare elingi koleba nini solo mituna izalaka makasi izalaka peza makasi mbe papa kumalono alebete soti tokoti nyo na soare pamba te tozali ko prepare dina spirituele ma pamba te lingo papa balobela kiyango te natango wana mwini bako zalete bako lobete akote na ngomba banda mwini msavontenye ako mwini pakati ngomba oyo na katorene fwana mwisoke otali pende na likambo oyo otali na likambo atakasi mwiki mbangu ya tata mwande aza penza mwini me isedi ilo kibagist wana papa mfumanda mwanda wana ngamo toza ko prepare bino lisusu oye kwenye kwenye na liboso tuza kupreparé spirituellement parce que mimi boga nani mimi kemenete boga nani mimi lilo ba papa mfuma long kasi na tawa ni tuza kupreparé bino bako tuna bino bako tuna bino donc nangani papa mbenza na isika wana na kenda ki na isika ke evela ki mbe promese papa jange ndike bino ndo ba temwe bako tuna bino likambo wana ezavala ki nde nini likambo wango ezavali nde nini na biso yo lele yo tozo kwa muna ite ndenge kwa pasi mungu ndo ndenge ndo ndo kutuna biso bonjour mwe eske soki waza kwa tuna nga papa mbenza te soki waza kwa tuna biso te tozali ba temwe na tango wana eske makamungu toho ba wango ni toho kwa yo ba wango te wala pe tata njande ndo ndo ezali papa avant que ça l'assemble il a yobi car il peut que tout ce sera tout comme la tourne avec tout la maison voilà le cambo oyo mais il faut bien la papa tout tembo ce qui très moins que mais il a fait une explication il a que le vote le cambo le vangu tembo le cambo le vangu tembrika il va le bien la gikongo donc pourquoi comme la loga est-ce qu'il y a solo ba tenendo banani ba wengine alikambwana ndenge papa mfumwa longa lobela ki yango te afuleki kute example ke sirto na nusu ya leta par exemple ke likambo kweyi moto akufi bako luka ba temo banani bakolaki na sika wana moto akufelaki likambo ni akufelaki banani bakolaki ba temo lelo so tuza kwa mwana penda lingi papa mfumwa longa lobela ki yango ezako mwana na lelongo soki utakufi
okuti mtu na nzela azaye kukufa mtu ayambo uko maana pepe ake ni kono basango akobanga mingi pamba pinda kwa yote mwe mboke kobanga makasi wana kwa kampu madongo mingi kwa bila kiango ta mutakufi donk na tango wana bako landela o mutaliboso ake nagi kumuna ye mbe polisi mwe kote laki ye bako uvasiko ya ufame ya mtu akufi eske mtu avala kana malade avala ki malade ya mwe kote na ndela akufi te o ye mwena ki ye nini ni polisi mwe kote la ye mingi wakumuna soki kaya ndengu anda habomba mimana wa esna kubimbate pambate wakwa kansinanga makansina kwa yoka pasi ngeni kwa pangu malonga kwa kia te mwendo muta yoka kapasi mkuleka ke muta ya kwenye ni kambo bote kwa pangu malonga nyaso wana kwa na bakaset nango ahi kwa kwe ya kwenye kambo oyu za laki mateji lina lebele kwa mungu kwa lomususu ezalaka na papa directeur de l'école biblique tango wana papa Nsilu Makola likambo ezalaka ye pasi papa Nsilu Makola na ndenge te na tango wana baza kotindila bango banovisi bano fo bakota na ya fakulté ya théologie lutendele fo basala nano 6 mois soit 9 mois awa na ntamba na école biblique alors sikoyo ezalaki na mwana moko ya kelasi ya novice aye koyesa papa Nsilu Makola ete ngai naza komona eke nkamba esi epedre puissance na ye spirituel na mai ya nkamba etika lisusu na puissance wana te eske papa jangenda baza kutwe na meme puissance na papa Simon Kimbongo donc wana ye ezalaki na dut makasi alors likambo wana papa Nsilu Makola ezalaki ye pasi ti aye koteya ngo na kati na ndako ya nzambe na sware apoka wana ndenge ateyaka yango papa Mfumalongo papa dangena kontie matamu aye koza parole alobi ete soki mwana wana il se dit kimbangiste parce que pepe okota na fakulté de théologie fo vala chrétien kimbangiste avake novice aye kosala 6 mois awa na nkamba e aza nani na dute na yelusalemu mpe aza nani na dute na mai ya nkamba je vous assure bana na ngai wana papa Mfumalongo bada agenda kuntima banda lelo bolongola dute wana bolongola dute wana yango omonaka ntango nyonso bana papa Mfumalongo bada agenda kuntima omonaka ntango nyonso bonyoka kakanda kwa na nini bilubo lubaka tango nyoso iti bapapa babongisa kaka batu bauta kamusika biso hato fanda kawa babongisa kabiso tewa babongisa kaka kamusika masuki tevu wakate kwa na nini na dute wana toko za nakana yango na dute wana toko za nakana yango me bonyo baka yango binobana na ngai ya papa Simon Kimbongo bandina papa Simon Kimbongo boye baka yango wana papa Mfumalongo baba denye na kutima na mikole konya yango tuza kutinda bino na mikole konya wana papa Mfumalongo baba denye na kutima na mwakili mabimba esika mursusu te oyo toko zula lipamboli ezala ya mzoto ezala ya musala esika mursusu te awa nakatla yelusalemi na mikoloko ya yango toza kotinda bino botonga yelusalemi wana papa dangenda se dotali malamu lelo nazo koyoka pasi oyo nayoka bango awa bisika ya kolala ya pasi na tango wana mintinu elaki nano inogire te bato abanda kolala na centre la ke ya weno nkende lozalaki te kaka na weno pe ndako papa kulutu na tromezo esika bapapa basukula bazali kaka bandako wana nde ezalaki na mikolokoya esika mosusu te
okozila mapambo lezala banzoto ezala ya misala awa na nkamba mena tano wana bokomona yako toza kotinda bino botonga bandako pe toza kotinda bino toza kotinda bino ke aeroporo ilfo ezala na tango wana ndenga tinda kaba papa leo makela na papa masamuna bake ndo kotala plane oyo toza niko sala lelenju bake ndo kotala mona tango wana keba misusu tango ekomona na eke lisika ya kolala ezali ya pase akolala te aye na Kinshasa azwi avion akiti awa na nkamba aye akutani wana liluka papa kumandongo papa dangeda kutima akutani na oyo akozala na tango wana asengi apesi ye ye wana kei akolala te mavie nene oye oye nebaki kombo kola kawo papa dangeda nene wana Ovelele na zakotala na bakasete na babande nyonso wana ezali mpona tango kakomite zangi mpona kofui yango na tango wana bato wana tango bakoya ezala na avion akiti na Kinshasa akolala te azwi avion akiti na Kinshasa na Kinshasa azwi avion aye awa na nkamba aye aye kokutana na oyo akozala tango wana asemi apesi ye azongi na Kinshasa avion na ye azongi esika auti wana liloba papa mfumalong papa ndenge na kontima bamosusu bakomiola na masuwa wana liloba papa mfumalong papa ndenge na kontima na tango na toza kokabisa masuwa ango akokitana matadi ovie wapi ko tokokabisa toyebiyango te na relief na biso ya ebale trajectoire oyo ezali ya matadi ti na Kinshasa eza navigable te ekiti ya kinsomika kuna mokina kiti kopepa kiti kongombe tinako papa ja malubi katuveiko inaibino papa kofumalongo kodengenda kontima yeo mikolo mosusu kakala mikolo oyo baba vecholaka na Kinshasa papa simoli bandanga natindaki ngai papa ndenge otala nani nzela ndenge basali yango banda na nkamba ti na nsoma tokei na tozalelaka papa dona tokomi na nsoma tolobia tokita na ekobe ya pepa tokoma na pepa zotala misika zotala biloko moko eza kofuwa teme bilokono eza komonana ti awa biloko eza biloko moko nene soki ya moki eza komonana te eske wana bapiroge bien nini totala mosika mingi te bapesher baza kombata biloko eza kotrai eza kolekani biloko nini wana papa eza nde babage choli ndenge eza wana na mituka eza na kati papa bona kuta lobiki papa aa na nkamba ondoka babel wasi ekoki kolokoka ango nokokina bisokiwewe wana wana totalime baplace oyo ezali vraiment pasi mpona kolekela bato ma babale eza koleka toye kotuna epai ya papa papa alobi ah ndenge na likotuna na Kinshasa tonoa to justement babage nde etyolaki na elaki na libongo ya kuve na Kinshasa nde mardi mardi ekimaki na mai yango oyoko se retrouve a mardi lelo mercredi vitesse nini wana ya solo ndenge totunaki ezalaki ndenge wana ngana papa mbenge nekokanisa donc papa mfumalo papa dangina ninga alobelaki yango donc trajectoire yango eza yango navigable bosoli babage uti kuna na Kinshasa eyoko se retrouve awa na pepa ge na eyokita ti na kinsumu ti na lose na bakano ya kati ebaluki mpe te babage wana bato balandaki yango letaki atindaki bato bakola biloko wana baki kolandela yango baki kozwa yango korekipera yango intact babage wana ebaluki te lona mituka na yango don toza kokanisa ete likambo papa mfumalongo papa dangela alobaki ezali nde ya solo
bisondo batemwe oyo ezali ke papa fumalongo alobelaki yango limotalo alobelaki yango ete na tango wana ka biso tozali te ebakobanda kokuka oyo akozala na tango wana donc na esika wana bandeko tososola malamu ndenge fumalongo badenge nalobelaki yango eyesekasete tokonyokananaka papa tokemboso nyonso wana babanda kobimisa yango mpe te tobanda kolanda mpe koyoka po biso te tolingi ntembe mingi tolingi ntembe mingi yango mpe tozokola te makambo mingi ndenge papa balobelaki yango te na tango wana na tango wana mokili mobimba bisika mibale te kaka esika moko akaka na nkamba bamisusu bakoya bakolala solo amoniki aza fatigue malamu alala na ye alali bakutani na papa basololi alali tongo na yango ekoki le wana akei bamisusu bakomona ete mboko na sepeli na yango ata asololi na papa parce alali na misusu peut-être une semaine po te akisana mama moke makanisi ou bien apo manano moke après une semaine akei na ye na esika wana nde yango toza kosenga bino botonga bandako bandako ezala ebele na tango wana nde alobaka na tata batantu na tata batantu na tango wana papa batantu azalaki ajo ya papa basukulwa ye papa batantu na tango wana okotongisa ndako ya 8 etage pete boyambaka bapaya wana papa batantu ayibiyakika mongo malamu pe alakisa pe esika wana na eterrain na place ya kanfuma place babetelaka balbana ya kanfuma place wana papa fumalongo andakisaka nyonso wana natango wana papa batantu atunaka papa fumalongo endali batantu natango wana nakozala mani enene oyo number wa de la ville papa batantu tala maloba na bango ndenge ekokanaka yango toza kozongela mesika wana ke promese ya papa ya ngenda ke biso bato tozali korezila tomesani na biso na nkamba estce que puissance atangwale yango kaka ondire yango te yefumalongo alobi ete lesjour revenir ekozala pipir mondo mobimba esika mosusu te awa na yerusalemu na tango yo oza kovezela na tango wana mpe yo oza kozangela wala ntanga lelo papa na telemi wana na temanage ya papa fumalongo mpe badange na kontina tosilisi boye okombe tata mwana mpe molimo osantu amen merci papa ndonza somos toyoki makambo mosusu etikali so mosika te lobilobi biso tosombaki kayasi na kazangulu batunga liboso kaka bandeko na biso loposo moino baya kotikango me na turo ya mibale lokola ezaki societe mosusu ya bituka wana tomoni baegyptien bazalaki na kati oyo basololaki na papa mbele balien faibia balien komona mboka ya kenya oyo basoki na lobi nyonso oyo kozala pe imodoro nyonso oyo balobaki na merci papa bagobelabino biso oyo baegyptien ndenge bayi kotiki naso kayas La deuxième du matin, je peux faire une inscription, là il y a un instrument dans le pays. Donc, on a un pays. Comme le Tani, aujourd'hui, dans l'eau, il y a un pays.
Chantuana,
ya mize tute misanga vite tika bisona na bisomo ko ba tumuinto sala aroko ndenge moko danje wale zakuna ezala mbele ba yaki ba banda ko sala plan na vite bisoto banda nana avi ko ya vite bana za sala kya tu da go bisomo ko tawo ba ngola ko ya ne propese la banga tawo Le nom sur le menu maçon, au verre en grand bété. La carrière qui nous Deux ressalariés. Après la ligne du maçon. Et nous sommes en grand bété. Parce que ma papa va le vite, Totonga. Ma moquée, moquée, aux alas 100 fois, 500, oui, Yaka Otonga, aux alas Pambo, Zamba Limisayo. Bon, le nom de père. Donc, la montée à Rokita, basa koya kota la biso, dege kana papa lobi, l'égyptien bakena kena isengo, biso tu vukata oyo mingene ya tolia, bango basemi wapi, ya biso moko, wote benga kama talatala, soso wana, donc, ya wana, tuzala ya mingi te, Sikaya to sala tsintsani tsintsani to sala ka mardi ya ngoi kenda kana ba jardin kolona pe ko boko na pe ka ne ye ko to rino ra ba ko ya po na ko ba ngombe na ba nta ba tu ya ona ba meme e sengen de placement na ye e soin ya biloko wana to sirisi na komba tata mwana pe to kamo ni mosanga amen Tubungusana boko, toto ndango, lakonisa chabu. Nakomba tata, mwana, mwanyimo santo.